Tchaki vraiment balle na chambre. Balle na chambre. Un major, balle na chambre. Balle na chambre. Ache balle na chambre. Yakati ya pistolet. Oh, mona wana ache balle na chambre. Abeta population. Abeta population parce que population. Philosophie na biso, l'une des conduites na biso to soutenir ba idéologie. Pour l'instant, idéologie ya yena ya biso ezana kokokana te. Mais le kola beleli batu na balabala. Biso to profiter, de se joindre na mbela wana. Oto ebisa ba Congolais. Ba bima ba oyo bazali ba victime ya escroquerie arabe. Ba oyo bazali ba victime ya makambo nyonso tu ya mabe eza koleka kuno baza na courant te oyo baza na mai te oyo baza kozanga baekole ezanga bapa ba oyo nyonso tu baza kokufa na nzala bango wana babima base joindre na appel wana ya bandeko ya lamuka oluka oyo balusa makambo bana tu ya Kisasa bobima na balabala Ngobila za malade Ngobila tie fou Gentili Ngobila assassin criminel au moment na yumbi 1500 personnes bande kobo bima na balabala bo bangate les 15 mana tout ya Kisasa na balabala tous les militaires sima ya peuple tous les militaires il est temps ya ko benga na ba étranger il est temps ya ko sauver mboka na biso politico tribal oyo Félix azali ko diriger de lona Marthe ata mutu moko sala 32 ans na kati nde baba to sala 32 ans ya lutte moko na bango te sala 32 ans ya lutte bazali na ko sala ka politique ya haute toi de là que je m'y mette bango bazala na philosophie bibale bazala kaka na mafingalogie na lokutalogie bayika ko finga bayi na ko kosa bayi loko msote musicien congolais moko te lelo na kati ya Congo atekaka 20 000 exemplaires ya CD azati oui oleba luka bakufa pona ekolo maintenant bakomi na ko salela banyangala kata oyo bango mo badenonsaki na 98 sikoyo bongo ndenge na biso tokoya kotika bango tokoya kondima bango sikoyo babeta concert na condition oyo tokosala ke biso tokosala oyo toza na possible na biso mpona toluka to empêcher concert wana ya vendredi ebeta te. Bandeko Balanzi applique la télévision, la chaîne de vérité, la chaîne qui vous informe en temps réel, en beauté nabino. Vous allez belé ba ebozui libaku ya kolanda maman Joël Kombe ya kokotanga na banda kuna bino na numéro ya sika ya émission vérité de tous côtés émission o esolo la kama matali politique ya mboka na biso ni nezali koloba mani nezali kosalama esengeli population congolaise peuple asala ndenge nini po toto stila kobima na situation oyo d'émission vérité de tous côtés mais kasi mukolo malelo nazali na esengo ya koyamba pona bino mwana mboka c'est un patriote résistant na kombo ya Bobo Congo azali bongo vice-président na kati ya CCDP ezali kokamba mabongo na mwana mboka colonel Odombo yende vraiment tokosolola actualité politique ya mboka na biso République démocratique du Congo mais kasi yambona benga ye tokokende en image cordon puis mafuiku soko zali d'accord ebele ya bandeko oyo bolandaki émission maman Joël Kombe na maître Nico Maingele lobby bolulandaki dénonciation ou asilaki ko sala lolenge nini major asilaki déjà kocha topé ko charger arme naye to ebité po beta nani masasi mais kasi boyokaki lolenge nini maître Nico Maingele lobaki ete sengelaki pona bango wa ezalaki charger munduki wana topé masasi wana kotaki déjà na chambre pona kubeta mwana mboka presse penge masasi na tiki bino na nuboke ndeto landa en image on se retrouve tout à l'heure.
Tchaki vraiment balle na chambre. Balle na chambre. Un major, balle na chambre. Balle na chambre. Ache bali na chambre ya kati ya pistolet o mona wana ache bali na chambre. Population. Abeta population parce que population bazo déclarer dépolitisation na seni. Wana za major. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Genre envoyé balle la chambre. C'est pas les majors là. Un major. Bandeko balandi applique la télévision bino moko bomoni na bilili lolenge nini mapinga na biso topé ba gens de l'ordre oya biso ba se comportaka na ebité etikalaki mukie moindre erreur tant mususu geste moko ya mukie masasi o déjà bachaki na kati ya chambre wana elingaki kende bisika moko. Ça nous dénonçons et nous déplorons. Déjà tokobenga mona mboka Bobo Congo pour des autres réactions na ye position ya CCDP en rapport na concert au ezali sengeli beta mal 17 par Weranson ngama makanda Weranson tokolobela mai matali marche awa na Kinshasa ebengami na bandeko ya Lamuka toyoki Bokechu wa Yambo Bokechu premier général de Gaulle atomboli mongongo alobi na population congolaise babi mananzela tokozwa pe réaction ya bandeko ya CCDP bazali toujours na résistance sans plus tarder tokobenga mona mboka Bobo Congo na nzela ya téléphone pour être vraiment toujours réaction na ye lolenge na buti koloba na lombangu nyonso to ba position ya CCDP en rapport na ma nyonso ezali koleka na kati ya mboka na biso actualité politique congolaise to solola na ye déjà na nzela ya téléphone mais kasi yambo vraiment ayamba téléphone na kopesa Joël Gona gauche sa d'image ozwa misima caméra matondo pe na yo Christian Opate les référendums on a bosanité cordon opi mafriko wana ezali bazali kosunga maman Joël Kombe. Allô, bonjour. Bonjour maman Joël. Voilà, Ozali en direct à 3W Plica Télévision, la chaîne des vérités. Dombengi vraiment na lomba mingi po te to solo la mami madali mboka. Mais kasi ya mboto solo na yo, to lingi to ibandeni santé na yo pe santé ya CCDP. Maman, santé tout le ba, tout les a kolomono, tout les a bien.
CCDPP ezali kitoko makasi lobi kutu tokendaki korepresente RDC na forum des associations esalamaki na ville awa na région parisienne na ville ya Bagnolet tozalaki invité ya parti socialiste français ya département ya 93 chaîne Saint-Denis tozalaki na salobi nyonso mpe lekaki malamu après CCDP eza bien matondo mingi mona mboka bobo Congo bandeko balandi ya Claire Télévision na kosignale ete azali bongo vice-président ya CCDP oyo ezali kokamama bongo na mwana mboka Odombo mais kasi tobengi vraiment na lombangu mingi mwana mboka bobo Congo po tozwa réaction na yo en rapport na Matali Mbela ya Lamuka président Martin Fayulu présidium ya Lamuka basilaki bongo kobengisa peuple congolais po ete babima na balabala na marche nationale oyo ezali bongo le 15 septembre mpona koloba non na glissement non na fraude électorale ezali en gestation pe non na seigneur ezali politisé ke tomonaka quelques résistants na ngambo ya diaspora pour soutenir makanisi ya mwana mboka Martin Fayulu tongi to ba position na bino ezali nini quand même tant akosala kozwa ba initiative mususu position ya CCDP. Merci mingi mama Joël. Mama Joël oyebi biso CCDP biso to soutenaka Congo tolandaka tolinga kozala sima bato te tozala sima ya Congo mais mpona mwana mboka Martin Fayulu ngai nakoloba ngo wana azoloba ngo à titre personnel que c'est vraiment un monsieur oyo ngai nakoki korespecte oyo nakoki koloba ke c'est le moins mal parmi le mot oyo eza kocomposer classe politique congolaise. Martin Fayulu nayebi naza na basouvenir na ye na conférence nationale souveraine nakotaki conférence nationale souveraine très jeune esika bato ozali kowela bamboka baperdiem ye ntango wana avec akozomboka perdiem te. Martin Fayulu na baacteur politique oyo tokobenga lelo bokwa balider ya Congo lelo azali kaka ye moko oyo Congo na ye na ekota na ordonnance présidentielle te. Donc il n'a jamais été géré, il n'a jamais été nommé par un président quelconque. Congo na ekota na nini te. Martin Fayulu aza quand même moko ya bato oyo tongi hotel na ye aza na babien na ye sans que azala na baposte ya responsabilité baposte ya gestion ya politique ya Congo. Aza quand même moto tokoki korespecte mais biso na kati ya CCDP philosophie na biso tokoki kosoutenir bato oyo parce Martin Fayulu na eside na ye il faut faire partie Martin Fayulu fait partie ya système ya système oyo lelo ezali kokipe mboka na biso en tant qu'opposant yango biso tokoki kosoutenir ye te mpona bongo mais ye moko moto boye en tout cas toza na problème na ye te ngai à titre personnel naza na respect mingi mpona ye mais biso CCDP ayebi tokutana na ye 2 fois tokutanaki na ye awa na Paris na hôtel moko na Paris tokutanaki mpe na Sénat français biso CCDP tokoki kosoutenir Martin Fayulu te po philosophie na biso ligne de conduite na biso tosoutenaka bato te tosoutenaka nde baidéologie pour l'instant idéologie ya ye na ya biso eza nanu kokokana te et puis Martin Fayulu asidentifiaka se réclamaka comme héritier politique ya Etienne Tshisekedi. Pour na biso, pour ngai, Etienne Tshisekedi c'est le plus grand escroc de l'histoire politique d'Afrique. Donc Etienne Tshisekedi azali mutu moko soki mboka esikolami ye ata à titre posthume il faut samba. Il faut yebisa biso papa Elengesa akufaka ndenge nini. Papa André Ndouchi, grand frère ya Ndouchi Wambombo, azalaka chef de sécurité ya Emery Patrice Lumumba akufaka ndenge nini. Donc Martin Fayulu s'identifié à quoi hérité politique il y a papa Etienne Tshisekedi de triste mémoire donc place wana ezaï kokola ebale kaboli bisonaye mais par rapport à Mbela o ya teleli Mbela o babengi Martin Fayulu lelo babeli Mbela beleli ba congolais ba biba on a justement loko biso tolinga kate o ya kolobake ba ke na élection ba transparence na élection ba vérité des urnes. Biso, on a biso, nous sommes dans un pays occupé et que dans un pays occupé, ça la élection, il ne fait jamais d'élection à la transparence. Et puis, à ta pour la transparence, à ta pour les mais vainqueur à la kakaba oyo occupé pour publier. Mais le coup la belle dit battu na balabala. Biso te profiter, de se joindre dans Mbela wana. Pour te ça va congolais. Babima, ba oyo
bazali ba victime ya escroquerie arabe ba oyo bazali ba victime ya makambo nyonso tu ya mabe eza koleka kuno baza na courant te oyo baza na mai te oyo baza kozanga baekole ezanga bapa ba oyo nyonso tu baza kokufa na nzala bango wana babima base joindre na appel wana ya bandeko ya lamuka oluka obalusa makambo nazosenga na peuple congolais nyonso esika azali atelema abima na balabala le 15 aya arépondre na mbela ya Martin Fayulu na bandeko na ye ya lamuka mais po abalusa masolo po masolo ekoma eloko mosusu. Merci non. Wana matondo mingi toyoki mbela na yo na banza ete bakongole bakosalela yango wana ezali bongo message ya CCDP basengi na bakongole nyonso babibo balola makambo bokende korépondre na appel ya Martin Fayulu mekazi bosala lolenge ya lobite bo balola badone mona mboka bobo Congo tomoni toujours en rapport na mambi matali maponami oyo bino na ngambo ya résistance to pe na CCDP bo bakayete maponami ekosikola mboka te maponami ekomema biso ni pas surtout que mboka ezali occupé toyoki Kabunda Jean-Marc Kabunda azali bongo mokambi ya IDPS ou ya Tshisekedi alobi ete IDPS azali vraiment na intention ya kolâcher to pe ya kotika bokondi te et surtout bozela bango na 2023 bakosela koprouver bino lolenge nini bazali ata na intention ya kotika bokondi te parce que bakogagner maponami d'une manière légale ebele ya bakongolais bamituni balobi est-ce que elingi koloba ke maponami to pe pouvoir bango bazali na yango mikolo oyo bazwaki ya yango na lolenge moko ezali illégal parce que là il parle de quelque chose qui sera légal. eloko okambo eza te po baza kasi bana baza bato bana bafa politique ya Etienne Tshisekedi eloko okambo eza te bato wana odeya ntango ezolobake IDPS te mama IDPS esi ekufa IDPS ekufa kala IDPS ekufaki bazalaka bango nyonso ensemble bapapa liyaou papa libasa badi bazalaki président bazalaki bango nyonso ensemble Etienne Tshisekedi abengisa réunion na école ezalaka na Kinshasa na ete soki kufa academia akoma kuna asurprendre baninga nyonso bayebaki te adéclaré au Aksali IDPS, il y a bien Aksali IDPS orthodoxe et radical. Et c'est mon boulot. Il y a mon taquinda qui est tiré baninga, il y a mon taquinda qui a mis combo. Mais au bango ce qu'on a quand les gens vont aller au Bambunda pendant 32 ans. Les gens oyo dans groupe politico-tribal oyo Félix Azako diriger de l'ONA Mamarte. Attends mon moko sala 32 ans à 4 dîner baba ou sala 32 ans à lutte. Moko na bango ta sala 32 ans à lutte. Bazate donc 32 ans wana muto sala 32 ans à lutte azate mikolo. Azalité bazate na kombo bawe na ta kombo te sala 32 ans mais il est c'est kufa. Bango ata moko te na kati la bango wana sala 32 ans azate ata moko te. Donc bagoya escroquer qui peuple congolais baye bakosi batekili batu ba illusion biso tokosala démocratie biso tokosala boye biso tokosala oh bazali na kosala ka politique ya haute toi de là que je me mette yango na lelo yo bazali convier ba Saddam Hussein ba Congolo Putu bazali convier ba oyo nyonso ba leka bazali convier ba oyo ba miyibi nyonso ba leki bele yo bazali convier bango lelo ya ba kombiona lelo oni bomonaka oyo bango baza kosala bokoki kolobaki baye na démocratie na babiloko nyonso to bakosa peuple congolais bapersa peuple congolais na baillusion eloko ni bokoki komona mpena koloba bon ya solo mpenza oyo échange parce que IDPS soki bato IDPS te bakomi na pouvoir eloko te bakokanga ngo ezali na kati ya ADN na bango bazala na philosophie mibale bazala kaka na mafingalogie na lokutalogie bayebi kaka kofinga bayebi na kokosa baye eloko mosusu te bazalaka na argument te yo pomona bato ya IDPS basala badébat yo so yoka secrétaire général de IDPS tout président na bango soki ai oso yoka ye na débat moko aza koya baide azo memana baargument bayaka na kofinga na kokosa héritage koko vie na bango kosa leka tika na bango yango wana ngai kamusa
Salanga Bangote, et ça quand on peut tomber qui Abdoulaye Wade dans Sénégal, Azalaka peut opposant historique, et à Komakiona, Alinga Katinga Mala pouvoir, tout le monde est au Baoutou Bengana Guinée, Alpha Condé, Nengemoko, et que l'histoire en a bon les Alisa et Pelé, donc on comme ça les a dit. Et ça, on a un groupe tribal, un groupe d'escrocs, pas possible aussi peuple congolais, parce que rien de peuple congolais, le cas marche, et Bamsou, Bamoufa, Bamsou, Betafa, Bamsou, Banyo, comme pour la Combo, pour le Lokoana, mais le Loyo, et organiser pour accompagner une famille, na proche là-bas. Matondo mingi mwana mboka Bobo Congo toko solo na toujours mambi matali mboka na biso mambi matali concert na diaspora concert na Europe to éviter surtout ba résistant botelemela concert pour na ba raison ebele mais kasi toko yoka bandi komsusu déjà bazali ko mobiliser ba résistant to ba congolais na ngambu ya diaspora pour na botelemela concert o ezali organisé pour na date ya le 17 eux singeli betama ipona ngambu ya organisé par Weranson Mangiama babinga kai makanda Weranson na ngambu ya CCDP position na bino ezali parce que jusque là apparemment na to yoki bino penza te lokwa bandiko mususu. Oui, position na biso maman eza simple nakanisi colonel Odon Aute Kolobango biso toza kosenga na ba musicien wana toza kolinga to faire comprendre bango que tozali na bango babinemi te bango te nde bazali kookipe Congo biso tozali kobunda awa biso CCDP na balimpeko oyo nyonso to babundela Congo ya bosolo eza na bamisusu bayaka na bango kosala bashow bamisusu bazoya na bango kosala bacomédie na kombo ya résistance mais biso bato oyo na ba oyo tobundela oyo babundela vraiment Congo ya solo toza koyebisaka bandeko oyo wana bolamu oyo tozali koluka lobi mpona Congo bango nde bakozala bapremier bénéficiaire na yango musicien congolais moko te lelo na kati ya Congo atekaka 20 000 exemplaires ya CD aza te na kati ya Congo ata moko te soki congolais nyonso tu akomi na possibilité azozwa salaire ya malamu akomi na possibilité ya kosombaka CD moko na mois to na année. Congo c'est un grand marché. Congo c'est un grand centre de consommation. Plus de 80 millions d'habitants. De côté au moins 60 millions, 50 millions de Congolais actifs. Au Bako a la possibilité de sombaka CD. Donc chaque musicien a la possibilité de côté au moins 1 million ou 2 millions de CD dans 4 ya Congo. Vu la Bango Kobonga, Bakotika Bavi ya Balokoso, ya Bamatol, ya Bagi. Et là, tu l'as faire comprendre de Bango que sangana na bango baza na ba voix qui porte bango baza na mingongo bango ko tombola te ba tebele ba yoki bango wana o bayembaka ke to kufa pona ekolo bayemba nzemba ojo bayemba kike to kufa pona bayembela ki banyangala kata ba kata ki kana mai bango wana lelo est-ce que comme oleba luka ba kufa pona ekolo mais non ba comme ba ko sali la banyangala kata o bango mo ba dénoncer ki na 90. Sikoyo bongo ndenge na biso tokoya kotika bango tokoya kondima bango sikoyo babeta concert na la condition oyo omoni eza babiloko oyo ti sikoyo esengeli nanu te Congo ya biso tosengeli nanu te tomonaka tobinaka ntango mboka eza na bacondition oyo et puis surtout tokoya kosala te ke tobina lokola comme si de rien n'était peut-être neti eloko moko ezoleka na Congo te yango wana position na biso ezali tokosala ke biso tokosala oyo nyonso toza na possible na biso mpona toluka to empêcher concert wana ya vendredi ebeta te matondo mingi mwana mboka Bobo Congo tokomi na suki émission na biso mais ya moto silisa une question qui inquiète vraiment ozalaka na président ya CCDP na kombo ya Odombo très souvent tozali koyoka otelemeli ma ezali distraction comédie olobeli esengeli ke note ba congolais bazali kobunda ba résistant babundela mboka na bosolo ba résister na bosolo po ete mboka esukolama na kati quand même ya résistance to peut-être moto ko bundela mboka esengeli ba comédie to pe ma etali distraction ezala te ozalaka na mona mboka Odombo toyokaka chaque fois na ba déclaration ya bandeko belé kazali moko ya bazali ko bunda vraiment na bosolo te pourquoi parce que tout le temps azali sima ya basi kolingaka basi na kati ya résistance yebisa biso nano po yo moto ozalaka na ye.
et résistance, ce n'est pas un mouvement, ce n'est pas un groupe homogène. C'est un mouvement à scout, c'est-à-dire que enfant de cœur, ou batia ba règle, pour ça la boyété, pour ça la boyété, pour le boyété, tout pour la boyété, et ça dit. Et ça dit un phénomène de la société, et ça l'a mis des gens dans la règle d'été. Mais même à personne n'a qu'à dans CCDP, tous dans la règle de la biso, au Togo Kolandaka. Mais pas au bazar Kolobaka Bongo. Au Balobaka Bongo, Balobanka par jalousie. Balobanka Kapo, Ndengen de Konangai, Oazé Kolobaka. Kakapona qui m'aurait amabé au bazar Namoya Sika Sika. Naba Saché, Nabanda Konabango. Maman, yo kan si, Batongo Balobaka, Balobaka, kan si Ndenge Bande Konanga, Bas Balobaki. Batala Kodon Asso. Moutou quoi Odon Benza. Deba mona kayewana deba mona benza Odon. Mona Odon. Andinga basi toko basi bandinga Odon ifoza na kati ya komba. Ye moko soki Nzambe azwi avant asala Odon asokolaki maboko na ye a désinfecté maboko na ye asali boga atondisi ba jolibilité. Bandeko basi baza kosepela na ye ebongo ba mibali osala bango pasi na motema esala bango pasi na aussi mona mobali moko aleki abiki ongai odozo na mwasi na nga esi boyoka mwana mwasi moko aleki abiki onga odo aviolaki ngai soki esalamaka ya solo odo azali kolanda basi eke mwasi apesi consentement na ye ezala na kati ya résistance to na libanda ya résistance problème ezali wapi eske yango mpe ekoampeshe odo alinga kombata alinga abundela mboka na ye te alinga mboka na ye te. Est-ce qu'il y a un moment où ça qui va voir des bakota, qui n'a pas eu or et à Congo, pas au Kabakolta à Congo. Il y a un moment où ça qui va pour Magabatuna, na beni na bukavu na ouvrir à Konapo, on doit se linga passer. Et ça, bêtise, on a vraiment des autres à Hollande, des bazars à Rikibate, des bazars à Kolobate, va complexer et va jaloux. Il y a un papier de ça qui est le corona. Mon colo, mon bali moka bimio ka soki nga mwasi na nato, to ni rien. Et loko wana mobali oyo balobaka wana bato nyonso balobaka bongo bango moko baza baexemplaire te moto lokola Odon aza na besoin ya komba te ana besoin ya résistance te mpona bana basi basepela na ye na kati wana mokuse. Merci beaucoup mwana mboka Bobo Kombo tokomi na soki émission na biso matondo mpona opesa biso ngonga kosolola na yo message na yo na mokuse na baye nyonso bazwaki libaku ya kolanda yo à travers www.pcr télévision. Message na ngai ezali kaka mama ndenge nalingaka koloba mingi nasengaka na bandeko na ngai bacongolais nyonso nasengaka na bango ke en tout cas biso nyonso to esika tozali tolinga Congo tolinga vraiment Congo toyeba yango nalobaka eloko moko nalobaka omoni na 1948 ntango badesidaki ntango baoccidentaux badesidaki bacréer état d'Israël nde bacréer état d'Israël bake kotia yango esika ezali siko na Palestine na 1948 ezalaki na bapalestinais mosusu babandaki koloba ntango wana ekosala nango eloko te nde bandinga mosusu batelemi baza kobunda bazoboya baisraélien na terre na bango bamosusu bazolobaka ekosala nango eloko te tovanda kaka tokohabite tokovanda toa bandeko bamosusu bazwaki mpe bambongo bazalaki mpe kokotela baisraélien bandeki kokotela baisraélien contre peuple na bango moko bamonaki ezalaki eloko pamba mais lelo oyo 70 ans après na baoyo bakotelaki baisraélien na baoyo bazalaki na position neutre na baoyo bazalaki kobundisa baisraélien lelo bango nyonso bazanga mabele lelo bapalestinien nyonso bazanga mabele bakoma kotelengana tolinga Congo mpona bolingo ya Congo tobanda nanu biso nyonso tukobundisa tribalisme ezali feo monene ata soki Félix aza kosala yango fond de commerce na ye biso bacongolais oyo topasi bacongolais biso 70% ya bafamille congolaise eza bafamille métissée tosangana badikolo ya ndenge na ndenge même ata ye Félix oyo aza lelo kotombola tribalisme aza kotia yango comme pont de commerce même ye moko famille na ye eza mpe famille mo métissée. Alors tolite biso nyonso surtout contre fléau wana monene oyo tobengi tribalisme tolingana tosangana tobengana banguna totonga mboka na biso
mboka Bobo Congo tukomi na suki émission na biso matono pona pesa biso mo osolwa nayo. Merci mon papa. Voilà, Mandeko Balandi, Applique Claire Télévision, la chaîne de vérité. Zalaki Bongo, Mwanamboka Bobo Congo, Azali Bongo, vice-président SCCDP, Azali Kokamba Bongo, Mwanamboka Odombo, de Zalaki vraiment les signes Rosona et Mokolo Mwalelo. Mais toujours en rapport, on a Maïmatali marche, il y a le 15 septembre, Awa, Naïtandi national, il y a Kinshasa, il y a Congo, puis Awa na Kinshasa, Toyoki Mwanamboka général d'école, Bokechu Wayambo, Bokechu premier, Tomboli mongongo na ye pour na kosenga na population congolaise na bana kisasa nyonso babima libanda baya ko répondre massivement na appel na mbela ya Lamuka to pe ya président Martin Fayulu pour na koloba non na glissement koloba non na seni ezali politisé koloba non na fraude en gestation mais kasi alobi makamoko ya mutuya o très souvent ceux qui makambo déjà essaie bandaka nango bandaka la tango susunde lelo toza bisika tozali Tolandaye, on se retrouve tout à l'heure. Kotobo Koto, les 15, Nabengi Yalora Sokoko, 9 fois Yalora Sokoko, merci. Où est la mobilisation, il y a le 15 septembre. Bana tout ya Kisasabo Bimana Balabala. Ngobila za malade, Ngobila tie fou, Gentini Ngobila. Assassin criminel, au moment na yumbi 1500 personnes. Bande Kobo Bimana Balabala, Bo Bangate. Les 15 mana tout ya Kisasa na balabala bo bengana ba Rwandais tout na Kisasa tous les militaires simaya peuple tous les militaires il est temps ya ko bengana ba étranger il est temps ya ko sauver mboka na biso bana Kinshasa na confiance na bino nga leader na bino Bokechu Wayambo nazo mobiliser na bino les 15 bo bangate bo merci beaucoup. Ezalaki ngai Bokechu Wayambo, les chouchous de la nation, les chouchous de la diaspora. Merci. Voilà, Bandeko Balandi Zalaki Bongo, Mwanamboka Bokechu Wayambo, général de Gaulle, Azomi Bongo na Belgique, Boyoki, message naïe, asili ko lancé na peuple congolais, population congolaise, été Tobima, Babima Libanda pour être changement, il y a. Pour ce qui changement et était de kotika la obele kakaboyi. Merci na bien so bayi bozala kebele conception na banda kuna bino. Merci na Joël Gona gauche chasseur d'image Jean qui si ma caméra. Merci na Popo la Yumbi na cordon puis mafuku grâce to mama Ikindenge Jacques Makabou on ezali équipe ezali ko accompagner maman Joël Kombe to Applique Claire Télévision na kopesa kabino ba sangwa temps réel. Merci na papa Laurent depuis France et à toute la famille Mbo na lingi bino mingi. Merci na papa Laurent Bongonza ndeko Dominique Sanal, papa Alphonse Sala, papa Laurent Bongonza, vous allez qui vraiment ébélé, Jean Bembe West, na bosseng yote. Tout ce qui est une émission où like et partager. Sur les animaux baladi bosso, landabiso, kubo sanate, ko s'abonner à la chaîne de vérité, la chaîne qui vous informe en temps réel. Au revoir.